bandeko congolais bino moko bouti komona ndenge nini un simple congolais moto azali kozwa pe kaka mbongo na makambo ndenge ya ba théâtre kaka kobomba mwa moke moke mais bota la geste outi kosala ezali eloko moko oyo ya ko interpeller ba opposant congolais pe ba politicien congolais oyo balobaka ete balingi peuple ndeko avant ya kotelema liboso ya bato mpona koloba olingi peuple bayebaka yango na ba geste ndenge tozali komona lelo président Joseph Kabila ba makambo azali kosala na Congo ndenge azali kobongisa banzela ndenge azali kosala ba makambo wana nde bazali kolakisa amour oyo moto azali na yango mpona peuple mais amour ya peuple ezalaka na ba discours te ba maloba kaka te po ete ba système wana ya maloba tozwa yango depuis deuxième république bandeko il fallait sikoyo ba acte po ete peuple asa yoka mingi peuple asa enkesa mingi boloba mais peuple akomi nde na besoin ya ba action parce que soki totali malamu soki lelo balobi ete na 32 ans na babimisela biso bamikanda ya badiscours oyo depuis babanda kobeta tina ndenge bato ya deuxième république baye kokende ntango mosusu ekoki kobimisa ta ba 30 mbale ba 30 mbale ya bapapier oyo ya badiscours na badiscours oyo bakonzi ya Congo basalaka mais pesa eloko te ba discours komona maloba kitoko soki kaka mokonzi apesi mokongo histoire esili yango wana tozali kondima Joseph Kabila Kabange aye na système ete mosala esalami nsima ye kopesa discours voilà un président qui raisonne président oyo ayebi ete peuple anyokwami peuple congolais azali sikoyo na besoin ya ba discours lisusu te azali nde na besoin ya mosala emonana Joseph Kabila comprendre yango tozali koyebisa na bacongolais il faut tondima bato lokola basaisai bango nde tokoki koloba ete bazali bato oyo balingi mboka non ba oyo bazali na bapoto awa bazali kosenga kaka ba peuple congolais bambongo bopesa biso bambongo po ete to faire fonctionner chaîne na biso kosigner se bato ba pétition po ete bambongo elekaka na bacompte na bango bajiwana nyonso tosito oyebi yango yango tozali kosenga na ba peuple congolais il faut bozala mayele boyeba banani balingi mboka bato balingi mboka nde to bato tuza komona ete baza kokende na Congo na mwa muke na bango bazwi na poto baza kokende na Congo baza kotonga ba école baza kosala ba makambo ndenge na ndenge voilà bato balingi mboka bango wana alors sans plus tarder to kotiela bino siko babilili pona kolakisa bino ete bato oyo balingi mboka oyo bazaki na amour ya mboka oyo balingi mboka Congo pe balingi peuple congolais to kolakisa bino kaka na mwa muke oyo bango bazwa ba makambo bazali kosala na Congo to kolakisa bino na babilili ebongo sima tozongela masolo na biso papa Motamba ba image s'il vous plaît. Union pour les enfants du Congo ONG Oyo ezalaka na mikili ya poto mingi na Paris France na 17 bus chemin de moulin basset ndenge babengi yango bango basokipaka na encadrement ya bana oyo bazali ba désœuvré to bana oyo bazali na pasi pe bazanga baboti yango wana mokolo ya lobi bakendaki kosunga bana oyo bazali na pasi pe bakangama na hôpital ya bamaser oyo ezalaka na Kingasani pona kofutela bango bambongo bakipe bana oyo bazali na kati ya bacouveuse batali badifficulté ezali kuna esali bango pasi délégation ekumbamaki epai ya présidente ya ONG oyo Union pour les enfants du Congo Madame Annie Bello. Après avoir kosunga bana oyo ya hôpital ya bamaser ya Kingasani délégation inde bakipe kutu teke bakoki kokota mayanzi bakiti na quartier Badara esika wapi tolakisaka bino école oyo ezalaki ya bitoko école oyo bana bazali kotanga na difficulté moko ya kosakana te bakei kuna bamemi bango enveloppe mpona basomba batol basomba baseke ya sima école etongama mpona bana bayekola malamu.
association na biso tomonaki reportage elekaki na TF1 ezalaki na 7 à 8 tomonaki neti bana Congo na biso ndenge bazomona pasi biso pe toba na Congo tomonaki en tout cas il faut tosanga na ba mama tosala union tosala quelque chose poto kwa kosunga bana ya Congo na biso en tout cas le boso vraiment na sengi na ba mama ya France ba mama boya na association na biso boya na association na biso Unipec tosanga na tokosunga bana mboka na biso pasi ezala mboka tosengi na bino vraiment toka boye bele boya ya solo esengeli ba ONG bolanda exemple ya ONG oyo Union pour les enfants du Congo oyo ezali wana kaka te pona kolela kasi pe pona kosunga po bana oyo bakangamaki na hôpital ya bamasio ya Kingasani pe école oyo ezali ko former bana na condition ya mabe na quartier Badara basungamaki lobi ndibelanga ezaki terrible ya ça bandeko babolingo na banzi bouti kolanda bato oyo balingi peuple congolais pe bato bazali na souci ya mboka ke bato bazali koyela biso kaka liboso ya ba caméra na ba émission ko multiplier ka ba émission pona koloba n'importe quoi ko ganga ba banda ko ganga kala koloba to yoka bango pe to sito lemba mais ba geste e mona na kate lelo batu mingi bakomi kaka ata to ko sala eloko te po Joseph Kabila azakuna ndeko okosala eloko te po Joseph Kabila azakuna mais tika koloba ete olingi peuple congolais pour na minute au peuple congolais azali na besoin ete bato ba sungaye yo zali kaka makelele koloba ba geste pe ya malunga ba bonne action na bino mona na kate kaka makelele botala un simple moto o asala ka théâtre na ye o azo gagner vie na ye na ndenge ya pasi mais botala ba acte sali interpeller bino elobela bino mingi wana ezali penza enseignement pe totalisi bino bato oyo baza na souci ya mboka pe ba acte na bango basali bango nde bazali bato oyo tokokoloba ete bango nde balingi mboka na ntango oyo mama Rosalie na banzi ete nazali clair na oyo nauti koloba pe tomonisi polele na bato oyo balobaka ete bango nde balingi mboka bango nde balingi peuple mais ba acte na bango ya kitoko liboso ya peuple mona na kate kaka maloba ba système ya deuxième république ba anesthésie morale ou ba mesana kaka kobeta bato yango ete peuple ase a comprendre lokuta eza lisusu na esika te mpo na biso ba peuple congolais. Mama Rosalie nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pour na message na yo ezali penza trop clair. En tout cas ya solo penza fiston sai eloko awuti kosala interpeller bato nyonso to balobaka ete o ba opposant o boye bandeko. Tout d'abord tokoyebisa bino ba opposant congolais wana o balobaka ete balingi peuple te parce que bambongo na bango baza nango bamisusu baza na bambongo ebele et puis bato mosusu baza na bambongo kaka bayibaka peuple congolais bayesi ko libanda ya mboka olia koloba ete tozwa ta mbongo wana tosalisa peuple o biso toza koloba lelo tolingi non baza ko préférer ke bambongo wana bakende koluka esika nini batekisaka baminduki po ete basomba baminduki po lobi ekende na Congo eboma lisusu le même peuple wana bomoni ndenge bazali konyokola bato yangana tozali koyebisa bino bandeko congolais bato oyo bazali bato ya lokuta tango balobaka ete balingi peuple te balingi nde ba intérêt ya peuple yango wana vraiment tozali koloba ete biso ba congolais il faut tosala attention po ete ba anesthésie morale oyo babandaki kolalisa na biso yango bapongi oyo ezalaki ete likambo nyonso tu bakoloba oyo nyonso bakoloba na ntango ya deuxième république tokeba po ete ebele mpe tosi tofungoli misu tolingi lisusu kolala pongi te po ete trop c'est trop yango tolingi Congo tala ba evre kitoko yango wana parce que tango yoza koloba ete nakosala nakoyende bato na Congo te po Kabila aza kuna
Yo kanisi songo yo lobi bongo ndoza ko paralyser Kabila. Tozali ko paralyser des peuples congolais, zali ko beta tolo ko loba ete na lingi ba peuple congolais mingi koleka meba action ya kitoko za ko mona na te. Alors moi bisa biso. Na evre oyo sipo fiston sai ya sali. Est-ce que président Joseph Kabila moto a bénéficié yango? Toi ezali peuple congolais moto ba bénéficier yango. Et bongo moto lokola sai na eloko ya sali. Boyebi te ka koki kozwa lipamboli ya monene oyo kouta na part ya Nzambe ata soki ya zwi yango te me bana na yeba kozwa yango. Po ite ba evre ya kitoko yango nde esika Nzambe asalaka makasi. Mingi bakanisaka kaka ete no evre ya kitoko po ete Nzambe apambola ngai il faut na bongise la pasteur dim. Ah, il faut na spesa boye pona pasteur, puis il faut na te. Ndeko, evre ya kitoko peko oyo Nzambe akoko pambola yo. Kaka na ndeko na yo azali pembeni na yo o mona kaete asufraka oyo mona kaete azali na pasi. Na tangu yo bimisi mbongo na ona libenga osungi ye. Ndeko atozwi lelo te lobi te. Me yeba kaete un jour okozwa kaka. Po wana ezali ba evre oyo Nzambe ya bosa na kate. Mena yo moto oyo ezali kozwa mbongo na yo. Olobi ete ate mbongo oyo na bongiseli yango kaka ndimi mpo na pasteur. Me ntango yo ozozwa ndimi wana pasteur oyo oza kokende kopesa ndimi. Kaka le même pasteur wana komona ete ye wana makanisi mabe kokende kolalanga na basi ya bato kopesaka baprofesia ya lokuta mpo na kokanga bana bato bandoki. Me ndeko yo kanisi mbongo wana ate opesi na pasteur ba million mais zani to mwaki yango bisika mikauki ekovota te. Mais soko sali ba evre kitoko ndenge to moni fiston sai ya sali. Ndeko oyebi combien de fois fiston sai Nzambe azali kotala ye kaka liso ya Nzambe azali kotala ye ti lelo na minute oyo na evre kitoko asali et puis asuki kaka wana te. Tanga ke kosala evre mbala moko pe famille moko bakufelaki mwana moya kokunda eza te ba alerte akei pe apesi bango mbongo po ete bakunda mwana momoni ndenge ba evre ya kitoko momoni ndenge place akozwa lipamboli po ete lelo ata na poto awa basali na Nzambe mingi toboyi te lelo ba église mingi bamabonza banini mais tomona nanu te esika ete bakongole bayokani na baéglise na bango balobi bon baéglise nyonso ya bakongolais tosala collecte moko spécial po ete tozwa ndongo moko boye totinda yango po ete bato nyonso tu bamonaka makambo eza koleka na lingala facile na Congo. Baproblème oyo ezali koleka nani yango asala eyokani ete basangisa ta moa mbongo batinda. Mais ezali mpe na bato mosusu ya bonne volonté oyo grâce à lingala facile kaka na bamoyen na bango tomoni ndenge bakiti Congo bake kosala ba evre na bango na baimage oyo touti kolakisa bino. Yango ete bandeko babolingo il faut boyeba yango ete ndenge ezali wana biso bakongole lipangoli bazwaka yango kaka na bamakambo ya mike mingi bakanisaka kaka ete mpo nazwa lipangoli il faut nabongisela Nzambe nabongisela pasteur mwa pake moko boye naboyi te ndeko koki mpe kopesa pasteur eloko oyo motema na yo etindi yo opesa na pasteur mais oyo sikoyo tozali kopesa exemple babiloko oyo neti fiston sai asali yango nde ebemelaka bato babenediction ya kosakana te. Ndeko oyebi soki ozali moto moko osalaka malamu mingi na bato okomonako po bato mosusu bakanisaka so asali malamu okaka nga nasalaka malamu me suka na yango kaka bato bazongiselaka ngai mabe. Ndeko vanda kimia tika kolelalela bato lokola bino bolelaka bonga nasalaka kaka bato malamu me suka na yango kaka bazongiselaka ngai mabe. Me boyebi makambo na bino ntango Nzambe yaka kosala mpo na bino Nzambe asalaka na bato lokola bino ko ezalaka okomona okoya kokutana na likambo moko oyebi kutu te me ndenge komibimela na likambo wana yo komona neti likambo oyo mpenza tala ndenge esala meme ozoyeba te me Nzambe asauve yo mpona baakte ya kitoko oyo
yo sala